Eza Fally. Ah, Fally nde babetisaka ye? Abetisa ye moko, abibetisaka. Donc Fally aza na producteur te? Mais pourquoi yo oza na producteur? Producteur afuteli, osali, ye moko azwi concert ye. Il faut producteur akende komonter concert aya na 8 minutes. Yo moko musicien komonter, soki eza na producteur te. Même Fally aza na biloko ya Bachinois. Mpo na nini badialelo wana to baloba baleza kote wana? Baloba mpo baya na barégime na musique ya motu na bango bakumisaka. Baconcert ebeti soki 3 arena, eza lokwaka oyo na oyo ekokani, différence eza te. Au moins que déjà sare na promotion ezalaki kaka ya biso bagula ya koloba sans Ferre aloba, sa bamona pano moko bameme ya monene, sa bapesa bato bateka mafuta mile, basala bato basoni babillet. Yango Ferre aboya mema monotonie yango su na Genève. Genève Arena, bomona susu promotion ezosalama avec gouvernement ya Suisse en collaboration. Yo nani? Ministère nini? Outi wapi ocollabore na gouvernement suisse? Lelo soki bandile baconcert mosusu ya bapoto ya balion kuna, eza soni ya biso bagola, soni ya Congo, soni ya Ferre. Ah, mais bakoanila ngo ndeni mokolo baconcert wana? C'est Fally. Yango nalobi. Fally ade star. Yango nalobi ti mpo na doso banile, eza soni ya Ferre, parce que lelo baotala to baonile baétranger, baotalaki eh miso banile concert ya Lyon, mise ya mboka nini? Mboka Ferre. Donc soki otravaille ntango ememaka, omona oyemba bavoye kaka pamba, parce que manque ya travail. Omipesi na batapis rouge ya kotamboka, ya kolia na balokoso. Mais Ferre aza lese motu amipesa na travail. Donc eza normal ke Fally amela mai na soki azoyemba, parce que atravaillaka te. Esenge esunga mpe elongola ye mwa crachat. Mais Ferre amela mai pwani, parce que omona lelo to tozosala boye. Lelo Ferre, merci na initiative azozwa. Tozolinga initiative wana eza réalisé na eloko ya makasi azoyela biso na Kinshasa, oyo eza Ferre Gola Festival. Ok, eza Bacongolais fo bobetele maboko, parce que soki lelo totanga lelo Côte d'Ivoire, lelo na musique ezalaka nango. Mais so lelo eza susu emata, c'est grâce ya festival ya bandeko na biso nani, bamagie système femia. Yango moto etombola bagrand artiste balekaka wana. Eloko ya bongo mpe yango Ferre Gola alingi aya nango. Bienvenue dans notre chaîne Congo Source Télévision. Merci na babone surtout à Congo Source Télévision. Merci na bino na confiance to bomesana kopesa l'homme c'est dans un corps sans moto moko bopeto, ayebi lisumu te, maboko pembe, likambo na moto te. Merci na bino. Merci na DG Gires depuis les États-Unis na confiance ozopesa l'homme sans na kotikela chaîne ya monene boye, eza facilité quoi. Merci na yo, merci na Hervé Bossita derrière la caméra. Merci na babone na biso tout ndenge bozo aimer, bozo partager, esalaka bien. Lelo mpenza naye tosolola, aza invité te, mais na ye tosolola. Bomesana na baanalyse oyo ekosala bino bien. Toujours de Gaulois, naye mpena lelo tobeta mwa lisolo. Ouais, l'homme ça dans un Lelo tokosimbasimba kaka. Ah, il faut tosimbasimba, parce que silokanga na wana mikolo nalobaka ke protégeons Ferre, parce que soki toprotéger Ferre, yalaka oprotéger Fally, oprotéger JB, oprotéger Wera, oprotéger Richi, oprotéger Fabregas. Parce que pourquoi na bibongo? Parce que Ferre aloloko ya Congo na musique congolaise. Donc Ferre aloko ya Congo. Sikoyo bantu wana baya babien oyo baa na kati ya Congo, bato na tangi. Donc yo moto ozolanda ngo, oza fanatique ya musicien moko boye, soki lelo musicien moko ayo existe lelo, c'est mpo na Ferre. Ok, donc mpo Congo ezali. Ouais, Ferre aza Congo. Parce que omona lelo to tozosala boye. Lelo Ferre, merci na initiative azozwa. Tozolinga initiative wana eza réalisé na eloko ya makasi azoyela biso na Kinshasa, oyo eza Ferre Gola Festival. Ok, eza Bacongolais fo bobetele maboko, parce que soki lelo totanga lelo Côte d'Ivoire, lelo na musique ezalaka nango. Mais so lelo eza susu emata, c'est grâce ya festival ya bandeko na biso nani, bamagie système femia. Yango moto etombola bagrand artiste balekaka wana. Eloko ya bongo mpe yango Ferre Gola alingi aya nango. Donc topesa maboyo yango bali mikolo, protégeons Ferre, protégeons l'artiste, ekosala bien. Babone na biso ya Congo Succès, bambote na bino. On est ensemble, c'est votre humble serviteur Chouchou de Gaulois. Nazosepela na baremarque na bino, na bacommentaire na bino, ezosala bien. Toza bato, mais tant toyaka mpo toclasse et non tofinga na bango. À chaque fois l'homme saint moni, toyaka toprésentaka ba éducation ya famille na biso. Yango naosenga lelo na bandeko, toza na baartiste ebele oyo il faut to aider. Lelo biso bagola toza na Genève Arena le 15 juin, parce que lelo boloba te faut bolobela le 15 juin ya nani, ya Genève Arena ya Ferre Gola, parce que lelo Ferre Gola aza lokola alokola mai basalela yango sous publicité te. Olobi? Mai basalela yango publicité su te. Bato bayebi ke mai eza, ifo namela mai. Yalowa le 15 juin, bacongolais, bagaulois bayebi ke le 15 juin toza na concert. Voilà. Donc toloba te, toza na concert, mais eza le bino bolanda biso bagaulois te. Biso bagaulois tokokota lelo na batierima, tokokota mona biloko moko ya misusu na biloko moko ezanga ntina. Mais bagaulois oyo bazala bafranchais, balingaka Ferre, bayebi ke Ferre aza na concert, tokende. Mais eza bongo te mpo na bino. Lelo boti kokota na biloko ezanga ntina na bamise na bino, aza na concert na baprovince oyo esikaki eza difficile. Boleka bolobeleke bato basomba babillet, mais bozokota na makambo ezanga ntina. Mpo lelo, mpo toloba bongo, lelo soki baannuler baconcert mosusu ya bapoto, ya balion kuna, eza soni ya biso bagaulois, soni ya Congo, soni ya Ferre. Ah, mais bakoannuler ngo ndeni? Mokolo baconcert wana, c'est Fally. Yango nalobi. Fally ya star. Yango nalobi ti mpo na biso baannuler, eza soni ya Ferre, parce que lelo baotala to baannuler, baétranger baotalaki eh miso baannuler concert ya Lyon, mise ya mboka nini, mboka Ferre. Omoni sikoyo ezongeli nani? Ezongeli ka Ferre. Ezongeli papa, garant de la nation. Bamoni mabe ya mwana asali te, badialela mwana, ifo balobela mise na bango, bakokota na kofinga na bango na bango. Mpe en plus baza naopesa mpe bango foti te, parce que lelo ezosenga musicien sala miziki mpona bafanatino, sala miziki ya baaméricain et non ya bachinois. Olobi? Bamusicien bosala miziki ya baaméricain et non ya bachinois oyo ewumelaka te. Nasala miziki ya bachinois? Mais bandeko na so ebele osi bandeko na moto akoti mpe na biloko ya bachinois ngo, Héritier même Fally aza na biloko ya bachinois. Mpo na nini badialelo wana to baloba leza kote wana, baloba mpo nani baya na barigimani na miziki ya moto na bango bakumisaka? Baconcert ebeti soki 3 arena, eza lokwaka oyo na oyo ekokani, différence eza te. Biso il n'y a pas la différence na baconcert nyonso Fally abeti. Ok, analyste nakoya avandi boye to badialelo bakovanda tolobe nanu Paris La Défense, tala asalaki boye, ayembaki boye, asalaki boye. Lelo toke na Belgique, so Belgique. Na Belgique et puis na Londres. Tosalaki boye, tosalaki boye, baza te. Donc oyo na oyo ekokani, mais le contraire na biso bagaulois, Adidas azalaki na premier na deuxième jour ya kolandisa, rien à voir. C'est que Suisse mpe kozala ndenge mosusu. Ndenge moko te. Un an eza nde moko mpona biso, ezala nde moko te na bapromotion déjà. Au moins que déjà sare na promotion ezalaki kaka ya biso bagaulois ya koloba sans Ferre aloba, sa bamona pano moko bameme ya monene, sa bapesa bato bateka mafuta mine, basala bato basombi babillet. Yango Ferre aboya mema monotonie yango su na Genève. Genève pagene bomona susu promotion ezosalama avec gouvernement ya Suisse en collaboration. Yo nani, ministère nini, outi wapi ocollabore na gouvernement suisse? Eza Ferre te, eza producteur. Yango tolakisa lelo na bafani, tolakisa na bacongolais ke nani babetisaki, nani amibetisaka. Olobi? Tozolakisa na bacongolais nani babetisaka ye, nani amibetisaka. So entre Fally na Ferre, nani babetisaka ye, nani amibetisaka? Mais ezomona eza Fally. Olobi? Eza Fally. Ah, Fally nde babetisaka ye? Abetisa ye moko, amibetisaka. Donc Fally aza na producteur te? Mais pourquoi yo oza na producteur? Producteur afuteli, osali, ye moko azwi concert ye. Il faut producteur akende komonter concert ya na 8 minutes, yo moko musicien komonter. Soki eza ya producteur te, olingi oloba ni osungi producteur azalaki na tan te. Siko fe omoni ke baproducteur akangi bachaîne mosusu mpo asombaki produit na ye. Ye moko amonte. Azomonte osa makambo na ye. Mais bino so ezake bino babeti ya bino, yo moko musicien okoki komonter nini concert? Epe obi bakebongisa. Bakobongisa yango, bozela ezoya, seke eza yo ya boye ya 8 minutes ekatani mpe likwa mapata lamsala nyonso. Tolobaka mpo tosunga musique. Lo toza neutre, omaka lelo toza neutre. Non, nanga alobeli omo boye. Hervé Bosika. Chuchu de Gaulois, tosola nanu. Oza analyste, ndenge otali musique ya Congo lelo, toloba musicien nini na esika matisa musique azokitisa musique ya Congo na nsima? Tokotanga nani? Sikoyo problème ezali bazwa biso badversaire, bato na otanga ebima mabe o mpo oza gaulois, ozaka contre. Bandeko na nga bolandanga, ezalaka contre te, ezalaka to neti ngai nandimi te bawayo bolinga Fally koleka nga. Soki olinga Fally bonga boyesa bavérité nga nayebisa wala nandimi te ese wayo ni ya otema mosa baleki Fally koleka Chuchu de Gaulois lelo. Mpo lelo nga na baboya mo lelo moto ya moto wana badefo congolais akomi na matete mona ya question no boningi banyonso bakokana awa, banyonso bakokokana te. Fally, Ferre jamais ata s'efforce ndenge nini akoyemba na autotune koleka Fally, amata akita. Donc Fally akoyembaka na autotune koleka Ferre? Oui, etikali bongo. Siko bino bolingaka to compare, bokangisa ye aza boye. Ferre moni lelo boteni Fally rigueur mpo omela mai na baconcert na barépétition, boteni rigueur mpo wana bato bakokana te. Elakisaki oyo atravaillaka te, oyo atravaillaka. Donc soki otravaille ntango ememaka omona oyemba bavoye kaka pamba, parce que manque ya travail. Omipesi na batapis rouge ya kotambola, ya kolia na balokoso, mais Ferre aza le seul motu amipesa na travail. Donc eza normal ke Fally amela mai soki azoyemba, parce que atravaillaka te. Esenge esunga mpe elongola ye mwa crachat, mais Ferre amela mai pwani. Après bino moko moko da jaloux, bino bozela Ferre amela mai mpo bobani tokokani epe ameli mai. Ferre amela mai soki alie. De tolobake mpo na yo, na selon analyse na yo, c'est Fally nde azobenda musique. Napesa sikoyo baelema oyo nayebisa bino. Ye moto aobenza musique ya bena komisa, abesa na jeunesse congolaise. Lelo ndeko na biso wana de un akende na musique na ye na banini ebele, na batâche na ebele na bapesa ye oyo baka okitisa mpe na musique na biso. Oyeke zwa mpe bozi ya avant yemba na Fally na ya sikoyo. Donc ve boza sili. Makasi ve bayembi babwaki mai rien. Ve uti oyemba na ve bourroi na ve na biso bourro ve bosi. Voilà. Na bosi ekoma nzembo bien, nzembo esala mwa mpe koyokana. Oui. Mais tala, ayembi so deja numéro 1 na moto aleki bango nyonso, danger wapi? Résultat ozwi lelo baRobino Mondi bakenda. Tala DJ na biso ya kitoko ya générique ya bana biso ya générique ya kitoko boye. Robino. Bamboshi baye oleka, ba DJ Mboshi baye koleka Robino. Nani akisali ebongo dede mise na biso wana to bakiti lo musique congolaise taso alingaka boma yango lisusu ekende na suka. Merci na Ferre mpo omonaki déjà vision yango otomboli, alakisa bino ke bamiso bazala libanda, banino, badaju, banani baleki miso. Biso na Kinshasa, oui. Baleki biso badanger mpo bazwaka disque d'or, banini. Or badaju, banini wana, bagims baza bato moko baa bacontre contre bango, baa ndeko so bacongolais baosa mpe fierté ya musique na biso. Mais bango, différence na musique na biso ya awa eza nini? Bango bakutani na sol moko ya bien. Eh bien, voilà. Industrie moko eza bien oyo bapirata ya musicien te, musicien barespecte badroit na yo. Kutu na France, soko meki liboso namonaka musicien abandi nini carrière na France, aéchoué kaka mwana biso na nani komena Mako 6. Mwana Fally. Eh, mbaliboso namona moto abandi mpe carrière na France, mais emarché te mbaliboso. Mais omona ke nayebi so moto abandi carrière na France, omona mpe so abandi mpena carrière ndenge ya bien, omona mpena 3 mois, 4 mois boye, disque d'or, millionnaire. Disque d'or amati, voilà. Pwani bana sol moko ya bien, mais baFerre na baFally baseto na basol moko boye ke elie mwa temps mpo koma millionnaire. Fo aleka na orchestre ya JB, ake abeti na ake abeti matolo, ake abengi vio, abwaki mabanga, ayembi bato. Mais sikoyo Fally akolakisa biso ke bango baa danger. Or Ferre lelo alakisi bino ke tolekaka bango, parce que soki tozwaki industrie biso ya France, baFerre na baFally na baJB ba bamultimilliardaire. So mpe tozwaki mpena sol ya biloko ya France bongo. Mais soki Ferre abi bon, Fally alakisaki biso bongo bango baa danger mpo badisque d'or ya France, bon, nalongola soki eloko wana. Pour votre information, boke boverifie na Genève Arena, Ferre azobeta, Gims azobeta. Sala 9500 personnes, place assise, mais Ferre a réservé plus de 9500, mais Gims azwi ntina. Se nyonso eza eloko te fe boko vérifie. C'est plus ou moins ba 11 000. Soki 11 500. Boke boverifie na site ya Genève Arena, eza ya bagaulois te, eza mpe yanga te na créé. Bozwa tio mono beta, mais Gims azwi 6000 places si 9500. Woo! C'est que bravo na Ferre. Gims so il faut mpona biso, faut azala capable bazwa ata plus de 10 000, mais azwi 6000 places. Mpe moto azwi 9000 azoteka kaka mie koleka Ferre. Déjà première catégorie eza épuisé, catégorie ya VIP eza déjà épuisé, esili. Bacatégorie mosusu eke maleme maleme. Bagaulois nde na remercie bango, boa mpena babon, baoboya baokima nde monotonie ke tobetaki sold out na 3 jours, tokende suku kuna na GM tosango 3 jours te, kuna sold out eza jour J. Voilà, kuna sold out eza jour J. Tosolola chouchou de Gaulois. Balobi yo nde obimi tête d'affiche ya makambo ya rancune ya Ferre na Werrason, mais dans réalité tomoni bapublie oyo na bapage, bapublie oyo partout, tête d'affiche ya makambo ya rancune ya Ferre na Werrason, c'est toi. Non, omoni eza impossible lelo ve na biso bantsone wana okende yo. Omoni bacongolais nde bacomprena makambo te. Bacongolais balingaka te le passé ezala. Congolais alingaka présent. Lelo tomona yango même ko Congolais, bacongolais baofinganga bo baojuge nga bongo. Tomonaka na baéquipe nationale ati ah, banani déjà koli mboka na koli bozwa bakambo. Elongoli mbokani azalaki meilleur joueur, elongoli ya buteur ya Léopard, elongoli baespoir mbokani asala na Léopard. Mongo congolais mavanda bate bakambo akoli bozwa ne nani oyo kaka ye. So mponi lelo songa aleki chuchu nalobiki bafe na biso Werrason baza basala mambo ya danger, mais bakomi na âge ya ménopause ya musique, baosala mie te ke Ferre lelo. Est ce que elongoli baespoir ya vie na biso? Eye na manque respect. Non. Mona esika nini bafanatike ya Mbappe na ya Rivaldo baswana? Tala babemi biso bafanatike ya Mbappe na ya Rivaldo. Siko soki soki bafanatike ya Mbappe babi lelo Mbappe danger, elongoli baespoir Rivaldo. Efase histoire ya Rivaldo. Non. Mais bosupporte mpengo lelo. Voilà. Lo toza na tokolekisa bamo te, tomake mpe na biso ncone kofinga eza koleki afe aya eloko te ve imbécile boye na boye nde kofinga, mais fe azalaka na musique ou soit botya fe na biso tobenge pauvre na musique akufa so boboya tolobaka eFerre aleki ye. Tosola nano, est ce que bamakambo Werrason asala, Ferre akoki kosala yango? Ferre lelo na toyeba na bo naza na kote no mamu Werrason asali, Ferre no asali te, mais Ferre toza na espoir kosala parce que aza nanu vivant musicalement. Mais fe na biso musicalement, je passe pas ça par rapport à Ferre dedelo ni fe na biso so na sala oyo Ferre aza capable. Fe na biso abeta mpe Stade Martyrs, sala danger plein, azala na bafanatique seye bana maison mare ebele mpe Ferre aza na bagaulois. Fe na biso abeta double Zénith, Ferre abeti double Des Arena oyo toyebaka musique ya comparaison ya musique ya musique na concurrence mo loyale. Et puis il faut opesa mwa différence. Ve na biso nso nabeta 4000 places. Ya double Zénith. Ferre abeti plus de 13 000 places double. Sikoyo bosupporte ke papa mpa kobota mwana lokwa bino bolinga tobengaka Fenton papa Ferre. Bon, papa kobota mpe mwana, mwana eleke mpe na mbongo ezalaka nango. Moto ozolinga ofinga nga, okobota mpe mwana yo moso oza moto apuso a moto awewa, mais mwana akomi millionnaire, alongwa mwana na yo. Te. Bosupporte eza komanke Fenton respect. Bato mpe bato ya intention ya mabe, babato ya intention, bondimaka bino bafanatike ya Rivaldo. Rivaldo asala danger, atya babi ebele. Siko lelo bafanatike ya Mbappe baza na actualité, bondima lelo eza Mbappe. Tosolola ke lelo na minute oyo, par rapport à code ya popularité na Afrique to na Congo, okoki kocompare Ferre na nani? Na monde. Ah, otie na monde. Tie na monde. Bato omonaka baima tota me bamisi ya monza ya moto ana population ya ye po bamisu bayaka bato batosi na bango basale, mais waka moto moko balingaka mpe mpo baranki mosusu eyaka boye. Mo lelo toyeba bapopulation parce que lelo toza na bawayo, toza mpena na baka, mais bamoko mosusu baka ezalaka te. Ayokaka Davido, ayokaka Buna Boy, akende biso bana bato ya Davido nde ekoma te. Mais soki loso totaye mpena ke mutu mpe aza na population oyo ya ye balandaka ye. Bafanatike ya ye. Ata yo boyi na yo, yeba koyela ye. Voilà. C'est Ferre Gola. Alakisi yango partout. Lelo zwa bamarti ebeti, moto ateki billet sans sponsor. Mosusu gola moko azalaki mpo parce que basponsor basungaka bamusicien ke na mboka mwana kintiekwa nini boye, sponsor azala wana abia efala obeta, sponsor asungi. Akomosunga, atekela billet kuna. Mais soko Ferre eza na bafanatike mosusu taka plan asalaki, mais eza na fanatike mosusu message ya Ferre ekomelaki ye te parce que ni sponsor azalaki te ya Ferre. Mais Ferre asali mieux que comme ça nde nango mise banda mise ya Kongo ebanda sponsor moko mpo tonisi oréalise osala bato boye. Siko soki Ferre azalaki na basponsor, ezala ndenge nini? Mpo lelo bayebele, mpo ntango bayela biso makambo badouble double, soki bokende bali wana, aloba yango chaque fois, bagola tosika tobeta yango une semaine après bokokoma tolandi. Mpo lelo naloba bato ma baoleka bobino mini basalaki parfum, Ferre mpe aye alandi Nzambe na ngai, bino boya mposa tosauve musique. Bobino mini basalaki na basukilote. Asali na basuki, asali na bamai. Eza wapi? Mais bamai yango eza yo basi bana nyonso balota bamilangi na baterase, bakokenda kotekele ti kasi ti. Mais eza na bapeti na nga bon, soki opermettre na kokotisa bango parce que azali na baniongo na bango. Nalinga totouche mamba barobino te, tozonga kaka na baparfum. Tozongi na bani. Nini esalaka ke bato bandima kosala produit, batya yango na nkombo ya artiste? Eza mpo artiste wana akomi star to eza mpo basali basepelisa artiste wana? Mais lelo benga kaka mwasi, yebisaki: "Ma chérie, nasepeli naza gola olinga." Oh. Sasa nde batiomo ezopasuka. Mwasi esinga ya suzaka mpo non nanga eza suzaka ne bande wayo ya suzaka yoki soki ndeko natenga na lingo ngabi oh yo kwani ozaka golo ngabi oh ndilaka tika. Donc lelo bagolo batula lisu te. Baba même mpe na bato bafati so bamokosa basi na kombo naza golois. Oh. Obiki soki golois te nanga singo otyanga lese otyanga lese naza so lelo okosala eloko moko te sans otya kombo, otya Ferre na kati. Voilà. Soki kutu moto aleki marque oyo eza danger, eza efia na bamarque nyonso, Adidas original, bandimi baza partenaire na Ferre, eza tiaka 20. Ezaki batele mpe avantage. Mokili eza mokili ya avantage. Nazwa nini epa na yo? Amonike moto aza populaire oke Adidas original boko verifie ekati contrat na Real Madrid mpo na Ferre. Ah. Oyo ozoloba eza réel. Junior papa, yo oza na Paris kuna, nayebi te so namona okosa nani na Espagne ya sere na ngai Sali Milungo, oza na Italie, okokota mpe Espagne, ovérifie, otinda baimage makambo na oloba. Ekoki bosita pene okondima eloko. Bon, wana il faut na vérifier avant na ndima yango. Chouchou de Gaulois, mpo eloko wana obeti eza tellement fort, nakoki kosupporta yango te. Muke Ntonga Lacoste, Dide Lacoste. Ve na biso. Te, wana ya bino, ngai mpe na ngai ya ve te. Te, ve na biso ti. Ah, ve na bino. Te, na biso, ngai ya yo te. Epa na ngai ni ve te. Wana masa na ngai, tosolola nanu. Lacoste, Moke Ntonga, olandaki ye? Petit lite ya kanda, nalandaki ye. Olobi? Petit lite ya kanda. Oh. Lacoste akomi petit lite ya kanda? Mais différence, bon, yo obenge na leader musicien, différence ya ye na lite ya kanda eza nini? Afana osala analyse sur musicien, malgré kuya lite ya kanda afingaka te, asala na musique, mais azokota les à côté na moto aza riche, oyo aza pauvre musicalement lelo par rapport ya Ferre. Eswi bino mpo alobi ya kobeta Adidas Arena 3 jours sans bomaleki, eswi bino? Esali nga mpasi, eswi te, eswi te, esali nga mpasi oyo biso toyebi etake bato toyebi ke liwa eza mpona moto nyonso. Mais pourquoi yo leader, soit disant oza artiste, oza musicien, mais mponi akosa na Vincent bongo de un an, oyekela akosa akosa Vincent? Nani? Donc amitimolaka na midina déjà, akosa nalingaki na mitimola. Oh, déjà amitimola déjà, akotaki na libulu yango. Aza ti achite bongo, Ferre aleka na émission nini na cracha ye. Ti la cause achite lelo oyo tobenge pauvre musicalement, mpe tobenge décès de guerre de la musique congolaise, bokokotina bitumba te na kota champ. Asa kufa déjà. Kala donc na moment ke Ferre Gola azosala batourne na bamisien, ye azosala batourne ya baflat, lelo alali na Yolo, lelo alali na Bumbu, lelo alali na nini. Soki lelo mpo tokoma suka, nakende nanu pamo na repasse, tosola ya musique, naosuka na musique. Mais totalisa mpe moni ntango naobake silika, naobake protégeant Ferre, bacause lelo baza lokola bananga de la musique congolaise, balingi évolution ya Congo te. Congo eza lokola Ferre. Faut toprotéger Ferre. Soki lelo ye mpo na ye, selon mpo osala baplein, osala dégâts, il faut boma mutu. Oui, totiaka supposant ke Ferre stade mati asitonisaka mpo abomaki mutu, soki Adidas Arena nani akufaki mpo tonisa yango lelo na lobi? Makila wana kaka nde moto etambola. Etambola. Siko na moto abomi aza musicien, banso ba musicien, abomi mbatu mpo asala baplein na musique, na moto obomi mare mpo ozwa mbongo lopango koleka bandeko ebele, na aleki. Ezala na comprendre ono bien te. Ezala na ngai alinga tosololaka malembe. Musicien abomi mutu po asala baplein na musique na domaine na ye, yo boza na domaine ya musique, mbongo lupango. Mpo oleka bato mbongo lopango, mpe olia kutu bambongo ya contribution ya matanga, yango eza bayombo mosusu ezolandaka yango wana. Mpo na epane bato nakotanga contribution ya nano ekenda, contribution ya nano mosusu, famille baozongela ye. Oh. Lelo oza leader, ye kolakisa musique, taka misi avai na plateau na ye, apesa ata programme ya orchestre ne te. Nga kuna nayebi ke na kanisa nazela mesa mpe biso badati ke na babeta na Sendwe, na babeta na couloir, na babeta na Ngandamo, na nini na mesa bata badati artiste oyo lelo esolo nabeka mwa mpena. Soki oleka na orchestre ya balacoste na tongo, ozali mosusu oza lelo koleka oyo oza lelo, ba orchestre ya bayombo wana, boke musicien leader mena mwasi nayebi te kasala ya su musique. Soki lelo aza meme instabilité eza na famille mpo na mwasi aza gauloise, bana bagaulois, bagauloise te, papa tovanda esika moko te, toyokana te. Yango mola na baflat. Tourne ya flat, aza mission ya battre record ya batourne ya flat. Lelo alali na flat, lobi alali na flat. Oyo Ferre aza problème. Ferre kuta asalaki asunga yoki abengo yako yemba na dynastie, ozwa mwa lopango, ozwa mutuka, motema na bengo oyaka na Ferre ya nini? Lelo soki lelo Lacoste akoki kose mesurer même na Bekam, même na Bina File, lelo Lacoste. Oh, metika. Otelaka fe libaya na soki na esika osalaka, oyokisaka bana Masina soni na terrain Masina na le 24, mais Adidas ekona comme capable ya kotia date ndeni Ferre abeta leke na Genève, kende otia mpe libaya ti soki ngo oza mpe concurrent ya Ferre. Patrick Bekam kuta chez moi. Na Genève Arena, eza soni mpo na yo, oza na oyokisa famille soni nanu yo. Siko ntango okomosala batourne ya flat or so otika lopango wana, otekaka te mpo oyela mbongo, obimisa banzembo erata, mais mosusu olala ata na lopango na bino ya famille. Est ce que Lacoste, esi toyebi totanga bamusicien oyo baosala fierté ya Wenge, tokotya Lacoste? Bbc fierité. Soki tobi eza te fierité ya badialelo, fierité aloka ye Lacoste na balini ya basankara ya bapi Roger balobeli. Motu monene eleki mpo akota motuka nde bakomosimba, baotombola kwa moto azobela. Ah papa, so moto abongo ozofanda ofinga patrimoine lokola Ferre Gola, ofinga moto oyo Ferre oyo lelo koshite na yo. Ferre kuta asimba yo ta te, aclaya mpe émission te, acrache sur yo, aloba mabe mpo na yo. Soki lelo ozoleka olobaka Ferre atindaka bato bafinga, soki ozorépondre biso, ozomikitisa. Est ce que Ferre po azala Ferre po atinda bato bafinga moto kwa Lacoste? Supposons que totia kaka boye, nga eza bongo te, mais tosupposons que Ferre aotinda mpena bato bafinga Lacoste. Soko Ferre aotinda bato bafinga Lacoste, carrière ya Lacoste edérange Ferre Gola na nini? Lacoste mpena na musicalement odérange Ferre na nini? Toloni Lacoste oyo Ferre ba otianga molunge, soki kutu Fally azodérange Ferre te, oyo azalaki après biso ye bongo. Lacoste oyo aza mpena na troisième division ya musique. Olobi? Oyo aza na troisième division ya musique, donc mpo basombe baotala nanu santé, babeta na tonga, bakoti na bakali, babiloko ebele ebele musicalement déranger Ferre oyo peut-être po orépondre ye parce que olingo touche babiloko moko, olingo koma donc na yo na Charlie Point, toyeba te nani aza journaliste, nani aza musicien. Voilà. Donc tikala na musique, ozokota na banini moko. Est ce que Lacoste tobanga na Nzambe, oza na capable baotonisa ata nakotia place nino, ata sheta, ata tiango 1000? Abeta na stade kuna, omona te na bachef coutumier na Tala. Premier musicien aobeta concert, bachef coutumier baebele, foko ndima ye. Tala, eza mawa. Boyo ondime te poani? Eza mawa na ndimene moi. Soki lelo olingi osala badémarche okota jet set epa Ferre, sala yango proprement, sala yango proprement. So olingi okota yo Lacoste, olingi okota jet, oyeke ofingisi Yolo ma lelo, oyeke Yolo ekombi bato bafingisi Yolo, eza baLacoste. Lelo jeune avanda na Yolo, me alingi asala musique na Yolo, me aboya bia. Tala, baLacoste nakosala na nga na Ngaba. Heureusement toza na mwa miel de son na biso. Miel de son bazali te. Lelo sikoyo miel de son na presque Lacoste akoma référence ya bana Yolo, référence ya bamisia Yolo, mais bamiel de son bango baréférence. Lelo so balobela bamisia Yolo, tomona mama. Ekosala soni te ou soit donc okomi lowa motu moko abeli maladi moko boye, naluka esika nakufela oyo epa Ferre. Ferre aotouche te, okuta na bachouchou, okuta na balhomme, so okuta na bato mpe en plus nano. Soki si réellement si oza leader, ozoki comparer na Ferre, so Ferre otina bato, tina mpe bato. Voilà, merci. Yo moko vanda na émission, orépondre. Orépondre Ferre, mais Ferre mo atika koloba. Orépondre ope te mpo ozopese nanu. Lacoste azopese te. Lacoste nanga mkutu, so na bandi carrière sikoyo, oyebike na oleka Lacoste. Olobi? So na bino se lancé na musique sikoyo, Lacoste otema te. Papa, Lacoste otema. So na bino se lancé na musique sikoyo, Lacoste otema te. Voilà, merci na bato tu batali biso. Tokomi na suka te. Namoni toke mabe mingi. Te, mabe te, eza vérité. Il faut toprotéger Ferre. Eza te bato bo ba n'importe qui ocontribue na musique. Musique yango ozocontribue eloko te, ozokota mpe baniongo na bafati ya bato. Après so ombre susu musique congolaise oyo lelo moto eloko congolais atika na kosepela na Congo lelo ezaka musique ya Ferre na rapport sexuel. Olobi? Soki ozobebisa kote moko ya musique. Donc totikalaka na bilo mibale. Musique ya Ferre na rapport sexuel esilisi. Bilenga Kongo yango. Esuki wana. Bilenga Kongo yango wana. Mot de la fin na bato tu batali biso. Mot de la fin, bato balandi Chou de Gaulois partout dans le monde, bambote na bino, alingaka bino mingi. Nga kutu oyo bateke bobeti baku na meni masanga te, avanda na meya gene te. Nalobi makambo nazoyeba, naloba, nalobi makambo na bato. Toprotéger Ferre, toprotéger Ferre. Donc nga naloba yango à chaque fois: gouvernement otie bato baotrahi mboka, bopandre bobotina mpe Ferre neti bato ka baLacoste azotouche eloko, musicien azoteka mboka oyo. Lelo so Congo eyebani susu makasi, c'est grâce à baconcert Ferre ozobeta libanda na baAdidas Arena wana, moto areconnaître mboka moko Congo ezalaka musicien boye, c'est Ferre. Boprotéger ye, eza te n'importe quoi ofanda na kiti baloba na Ferre bongo ba n'importe quoi. Yo mpo na yo olakisa bato mpenake réussite ave eza fe koboma. So un jour yo soki moto akufi, yo na moto akufa, na moto akufa te ndenge mona yo Lacoste, combien de nganga babengani babi ata tosali okisi oyo esimbaka te, bato baoya te, oyoka soni te na banganga bango boye. Papa oyo ata totie etondaka te, kende na nganga boyi mbongo na sikoyo. Yo olakisa bato ya TV mpo Ferre asala plein fois boma motu osuka. Ferre azala bolakisaka bato ya bino, ezalaki chance, mais Ferre ezalaki talent. Yango ti sikoyo azomaintenir. Ya bino ezalaki chance, oyebi mwana maison ma ozwi sisa ya 3 mois, ya 2 ans esili. Siko Ferre lelo azomaintenir yango, esala bino jaloux. Prochaine fois naoyela manda chante, ovanda na kicho. Merci bato bona Chichu de Gaulois. Merci na biso. Namoni Chichu de Gaulois susuki mission na kanda. Boyeba nini bozwa koloba na télé. Attention na Ferre. Ciao.